mais ça tu as critiqué biso bato ya bandundu té na tout nie ka bonde ko ngai combien de mibali ya bata bandundu quand je dis mibali biso nyonso en général ba oyo bakenda na nzela bandundu banzela ya est kuna bazongate bakuta nyama liboke yo mo kuto so ba ba ya sombo ne ba ndu ko so ngwa yo kana la ba ko so ya mbweni yuzo mula mtu achene na table mbwenyi ese yo ndibe na muswahili mungala omngomba ko lya mbwenyi na wangila tena ba wangila omuna misili ba byombi yo muntu wandu ndio sio muntu wandu ozo komra do elingolo ba na yebi batola kolenga bango eza do mutu bandu remonta ko sanga lobike akenda ne kolo mususu azonga obe mu Kongo so ake libela ngaza na masebele ba pala ba ati akenda libela traitement ya zui na vile kozate ya mona bikomela ngai donc cela veut dire que na yeb makambo na zolo na fingité d'abord kelela batopokela bazana ndenge mo ba traiter na mibali c'est impossible pour mbala kimaye ba yebi makamba ibala bien et bébé kolo musu ba yebite parce que tozana ba fanda kana mobali pona habitude mais pona attitude kaza mobali c'est ça ba swahili so ko habitude ko bika zo biloko na lia na yo ngako no sate Pascaline chela mwana bio biloko on est comme habitude mais ba fanda kana mobali na attitude ko bika kaza mobali parce que batu bazana makambo eza bato ba swahili bangala ba mais amina kana binga ko lobi to ayine alinga ko ma rekitaki akati mukongona mukonga biya la ba sengi zungu mais pourquoi le nga bité ba sengi zungu ya biloko eza ko la mutazala bilamba na mutazana lamba ba sengi zungu papa mutakoza na bilamba bele bazana pièce o biloko no pero servir batameza batu o me bana benga na bengi watuni o biloko sengi zungu ba ya biloko nini papa biloko soko tuna mesa boko ko lia to kimi ya mkongo de bomilo mo mbongi mo wangila mo mais tu as dit ça pour les protéger les kio et puis donc on comment ta musique au sommet c'est les mots donc il y a mon avis sur la Teddy Mola Teddy Mola Vanilla Teddy Mola di José de Pandagon Teddy Mola Teddy Mola Vanilla Teddy Mola di José de Pandagon Teddy Mola Teddy Mola Vanilla Teddy Mola di José de Pandagon et puis désinfecter la mission. Tozo la papa confirmer la nécessité mais les roses bientôt au vivant. Donc nanu makambe nécessité papa masuye de la libongo protège-toi toujours bien. Merci avec l'hygiène toujours. Merci ton joyeux anniversaire na ba ngai chez tout le monde là principalement là. Te souhaiter Mino joyeux anniversaire. Ça tu yo pour beaucoup la beauté. Merci joyeux anniversaire à chez tout le monde là. La presse mola de la part de papa Turamom. Voilà, merci beaucoup. Vite fait tout ça staff na matala bande bona biso wana bazabina na bolingovement surtout ndeko mona ka lolita ya côté la biso ya linga te ba fia lolita te mais ça ba tout sous enregistré yebisa yebena do na soutien na biso omoni ke natanga makambo tu bokoma ato fingi nonga na seba ke natanga ki na ngai mais oza leste parce que makambo nga na zoloba yango yozo sala parce que soko super na ordinateur na yo olondi makambo na zoloba obani mamo finga c'est que za mbalité soko za mobali pena a grand H on comprendre que tes opinions na ye c'est normal soko komana c'est bon ou bien mais pourquoi c'est qu'il faut finga ka parce que tant finga ka si le que la rapport vini azui na dire le côté yo de trouver. Merci beaucoup mote na basama kinwani mote na zoso le fungula na Canada mote na Claudine Awezi grande dame na peso mote na bitu fungula président na Kazas mote na bienvenue sur l'alligator mote na Popol Masikini mote na Olivier Bolia mote lisusu na Nadine Ekila na Belgique na fondation Mo Kitoko Nadine Ekila ah bon maman ah oui maman la Kelou Nadine Ekila moi c'est moi pembe la Belgique wana association Mo Kitoko ah bon et soutenu par congolais. Oui, association ba VEV ba Kumbo ka tambo association azana soutien na mission. Voilà soutien na mission Nadine Ekila initiative aujourd'hui ba VEV et puis ba Felin ba abandonné quoi. Merci la félicitation na mettre tout maman avec la soutien na mettre tout maman na section maman na fandiga bona moni ndeko benga. Ah bon? Ai bisinga bi oh
ndeko limbisa wande ko mobali ke mobali bango kaka abio limbisa ngai na bengi yo ngabi obengani ote na tele émission na ngabi émission nani on a maître moko wana ngabi tant de alors qu'on a maître moko boye comprendre que les bataille qui se fait kota ngabi te biso ça ngabi te les émissions sociales ngabi yo na tindelo batindelo ndabo ngabi te émission mobimba masa na mo ana afana on a biso fana na mboko na montrer abia fana ka masa ya tindelo o aye biso aye suna idiot ngana aye biso donc on est dans le sens dans pe magi na so masa abika maître no na tele émission boye 45 minutes na tele émission 15 minutes mais ça va pour ngabi taw sali ala nanga ngabi o sala bongo pona ngabi asali ni o me ye mabika nyoso mokili bibale ngabi wana papa na obenge kute pona yebise na na bengo ko jour donc na bide so pona nini merci d'abord Batio Swazola nanga wa pesi biso opportunité ko kota ndako na bino sans permission na bino ko fungo ite bo moni biso ba mama ba papa mama vandisela nga ndeko mbalo atuninga question wana pembeni ndeko nanga na montrer zo télécommande yoka li sous réponse makambo na zoloba eza lokolo ke na kati ya église okoti na kati ya église tango ba pasteur alokuta balobaka makambo yetu tabino wana est-ce que yo muto efisaki pasteur wana ou bien pasteur wana alobaki apa moni yo momusu eza kaka alobi poussé par eloko moko alobi likambo oyo ekomeli yo mais eza te ke nazovise yo directement est-ce que ntango nazoloba makambo nyonso to est-ce etali mibali nyonso ntango nazoloba mibali mosusu baza mpe bien bazali ntango nazoloba na basi mosusu mpe baza mabe makasi kolekami na loko bazali mais yo soko okute na kati ya makambo wana problème ezaka kochanger ocomprendre ke moto azoloba makambo wana ndekolo mobali 130 kilo 2 mètres de taille lembata mpe tula mamole kingi nakolemba bino te papa depuis kutu nde olobi boye déjà kodéplace sur te mpona nabanda bien confirme yango ezosila confirme ezosila yo oza wana confirme yango ezosila yo oza wana vraiment et puis pour mon que basi ba comme de sécurité ne sont maman surtout na Europe na États-Unis na surtout na France ka sécurité bandit bon comme na maman à partir de lobby dimanche et sécurité bandit ko dimanche ne ba fungoli ba cash de papa ba tout musu ba ko kimo de ba Holanda il faut que le luka tracteur na singa mi ba ba kimo anda ko wana il faut maman luka déjà singa pour que no bende ko bende na tracteur lo ko na bende ba nina na mai pour ba aussi la ka ba prêt papa niveau bakokima bandako wana ekomona bisaila bango bisaila na bombaki zela 11 okomona nde bakolakisa ke makambo aza kolakisa wana ezalaki mpo azalaki na faiblesse zela bafungolaka kokomprendre balangage ya bando okatela yo ndenge ya bando memela kokomprendre ke motu ochange siko ntango nazoloba naoloba mabe naoloba bie mpo oyebi kokochange mpe bamama nayoba na bino ke nayebi ke boza na problème série le 11 nayebi ke bokolela mingi bokomelanga na se oyo kaka moni mobali na kimi oyo moni kaka mobali na zongeli komelanga kaka na se nakoexplike yo. Merci beaucoup. Ya nde mosusu komaki esote mpe commentaire tout de suite eyali akompone tabi message nanga te di commissaire maître Tchouambo pourquoi tofinga bato wana oui un message non afin le battre parce que wana soki alobi nazofinga ekomi likambo mosusu soki alobi ke soki alobi nanga ke nazoloba bamefe moko ya malamu te mpona bango wana mpe eza likambo mosusu en tout cas faut koséparer insulte na kodénoncer eza deux choses différentes na dictionnaire ndeko nanga ozolanda ngai nalobi boye na répété makambo nalobaki nakozongela yango ata plus de 1001e fois nalobi boye babikolo nalobi mpo na nini ezalaki soki mwasi azwi mobali mwasi ya mosahili azwi mobali il faut mokili momegama oleli akei okomela ngai mpo na nini soki mwasi ya moswahili avai na mobali il faut soki azalaki na mwasi mosusu il faut akima mwasi wana mwasi na fa bandolela vie na ye mobimba mpo na nini esi bazalaki na kisi nakosi eza kisi te c'est une façon ya koentretenir mobali ezalaka nango kisi te baza na code moko bazwaka na baswahili nyonso balaka na bana na bango basi ke soki oke libala fozala boye bokokodisela mobali metikala mwasi koprive boye pesaka bakomela ngai mpo na nini basi ya baswahili ube ya bangombe ube soki azwi kaka mobali ya bandu ube mokongo bakima mpona nini yebisanga bandeko na bakomelanga combien de mibali oyo bakenda nzela mai ya bakongo na bato bandu bazonga wandeko mo yo namoni krishi soki nani akomi obe ya lobi akoma lobi komisi yebisa tu mosu komo na epete kaka mais ça abi yebisa tu atika ko critiquer biso bato ya bandu te na tuni kaka bondeko na ngai combien de mibali ya bato ya bandu quand je dis mibali biso nyonso en général baoyo bakenda na nzela bandu banzela ya este kuna bazonga te
bakuta nyama liboke yo mo kuto solo ba likuma ya sombo ne ba ndu ko sombo ba yo talaka la émission na kisanga yana wa sombo mo yo talaka la bato zoli ya mbwengi yo so mona mutu achena table mbwengi ese yo ndibe na muswahili mungala o ngombe ko ya mbwengi na wangila tena ba wangila omona misili ba biombi yo mu mtawandu yo ne so mtawandu na yebi bato na kolenga bango donc mutabandu le monta ko sanga lobike akenda ne kolo mususu azonga obe mukongo so ake libela ngaza na mase bele ba pala ba akenda kufa kula na estatika wala bitana akenda ko ba uvira akenda libela traitement ya zui na vile ko zati ya mona bi komela ngai donc cela veut dire que na yebi makamu na zolo na fingité d'abord kelela ba topokela bazana ndenge mo ba entretenir na mibali c'est impossible pour mbala kimaye bayibi bakamba ibala bien et bébé kono musu bayibi te parce que tozana bafanda kana mobali pona habitude te mais pona attitude kaza mobali c'est ça baswahili so ko habitude ko bika zo biloko na lia na yo ngako no sate Pascaline chela mwana bio biloko on est comme habitude mais bafanda kana mobali na attitude ya ko bika kaza mobali siko batu bazana makambo eza bato baswahili bangala banani bawo mususu ba mbuzo ba ngombe nde bayibi ke siko bayebi ke attitude lingoloba azaka ya mobali nako perdre ba vitesse nanga mususu te nako perdre makamsu te fetika na bongo soto kofana na esanta ba lima bato bandu nde tato ba nourriture nde oyo yo reconnaître moi c'est non le ba ka boke balera mama exact mais en général mais en particulier ça fait nous souvent il y a bien bazali oui mais ce côté na loika boke l'hôtel à table na place ba serva ka bato so ba ina bandako na ba mais amina na benga ko lobi to ayine alinga ko ma rekitaki akako mukongona mukonga bi yala ba 5 jours mais pourquoi le nga bité ba 5 jours ya biloko ezana ko la mutazala bilamba na mutazana elamba ba 5 jours papa mutakoza na bilamba mais bazala la pièce té et on biloko le pero servir ba ta mesa batu o merwana benga na bengi watu ni biloko 5 jours zo ba ya biloko nini papa biloko so ko tuna mesa ko ko lia to kimi ya mkongo de bobi mo mwengi mo wangila mo mais so so ndisi abo le protéger les kio biloko ko comment ta musika te so même si les beau donc ya mona ebiso na zo ba bongo bona assimiler bande ko na ba comprendre que nazo ba mabe nazo makambo nazo ba nebi ke zo kende tout na bande ko oui et touché parce que na lobby ya solo makambo nazo ba ke ba Congo mais tala bato abala ba Congo ba ibisa bino makamba mona na ba ko ba biyelo ba ndala 10000 2 millions que no lieka likabu na Congo na diabu mais ba Congo awata na poto awo ke na ba wange sika bo bimisa mbongo bo soma bilo abolia et abimisa te ya ko lie ya bato avant ya titani complexe ka pega na mo mais ta na mbongo zela mokoli kambeko ko eloko mona ka misi mbongo mo bokamwe ba Congo ba Swahili ba Congo ba tabandundu na ba Angola wala ba somo kasi utakuna ba wana papa somo na eloko abega ko batela yo kondila mutazana mbongo mandimala la nzala ese mungala ube muswahili akona na ube mulubala la belanzala zala mbongo baluba kutu baloka du pona lokumu abebe sinyo fatike de côté tela batwana lokumu matapeke ti atike tozana fera biso ko akufa vena ngala muluba azali vena nga farai na ebisio yako akozala 1000 euros ale amo siko esili afani na président mboke ngari lobi ya Thomas Oluko ngape vio za ndoto akoma le basuta 10 centimes bilo busaka na batwa donc ouais ki bulu bale va me au défendre quoi voilà on a solo bande bona mona ndenga bete na solo par rapport à bisaleli okopi ko améliorer et rien n'est parce que surtout tikali na ngoka yango tozala ba ça coutume ça et c'est le moment de transmis déjà c'est le moment kota bongo il faut ça ou bien mutaban ou bien bafana na ekolo mususu ou bien fréquenter bikolo mususu talaka biloko bele biso tolia mona bandako ba ya batie bandako na binote mais kwa sababu luba pe bala na bikolo te baluba bala ni baluba te ça passe baluba muluba vrai muluba akobala muluba te bakomela kana se muluba mwasi akebala muluba ya mwasi chibindi ya kolinga te bakoboma ye akolinga te la plupart bala na mingi na bakona bana bata bandu na bakongo baluba ndeke na bongo muluba na poto simba te bokobota mwana mbaile mopanzani bokopanzana mabe kwa banga na te dès esprit wane simba na te muluba zorgeye orgueil ya libela même ya mwasi mbala na ndengwa na mona ka ndeba gra siko mi bale se kuteni ma ba ko kate ah bon yo so mona tende ba nyoko na ba tuna Sam City président Félix Tshisekedi a comment président Tshisekedi a comment président Monica président ba tandu ngomoni te ma ko ba ko ba
c'est qu'on a vu ça makambo ke baluka okoza pouvoir tene pression ba sala non on les a dit non ka ba chanter ça qui non verser abilité prévaler les lots bazana pouvoir et ça non makambeli kana moi je crois que bande on ba sola nangeza ki juste analyse wana ko sabino ke batabandu na ba Congo bato yo so ba kenda na bato ba est wana kuna nini bazonga te c'est que bazana traitement moko eleki oya biso eleki ya babikolo oya bandu eleki ya on a d'abord on a sens wana na lobi na sens ko dénigrer te na lobi na sens ko sala conseil kambo yo na ka peto mona bango ko sala semblant te po to zo bango na télévision papa basia ba Congo wana zo mona batabandu babikolo musu elanda na wana papa tala ka dépasse bango na des à la limité tout est calculé pas mon moi banga te ah ba ko somba njombo sombi siko bikora museza aomuno ndako tikana loko anyo suya ba kasi a bule ba kasi biloma bo ere ba debele baza desi ba côté na sama beyena ba déception ba bana kasi ba ndeko basa asali sa ba monter ce sont des erreurs à faire pas mais lingo ba to ko sesa ba ndeko te ko sa sa ba mais ndenge oyo de là que au détriment et au détriment musu bana na yo fa famille bano parce que biso na bato zo la nga musu ba sa ba conséquence ba famille on va négliger bango on va père négliger bango parce que on va négliger yo moi sto mbali père sous-estimé bino na niveau 0 au détriment ya bana ndeko na bana boy mais l'autre bozo na télévision boy on za massa ila bino même bana bandeko na ba okamo tabola na émission boza sa ah nzamba za pena munene il faut que nzamba za nzamba donc on sa bloka ndeko na te mais excusez le comment ils ont quitté continuer kaka parce que biso to de nos sakango le autre na télévision po eza na malamu boko ya na motina poto te na monde ale na poto boy mutu boka yo ngai na biso na mboka na biso za na bote bon ato na mboka na bino 8000 km mboka na bino likamni voilà merci beaucoup yayi ndeko na si boki ba réponse la mise en comment ma 1000 euros mutalia likayabu mutakoma ki ke ya critique a critiquer te asaki analyse donc so total peut bien azane na raison mais net il kamoko garçon massa moi moko abengi ngai pour na makambo ya basi na biso na bana mo ki entre parenthèses en moment comment ki na biso na tanga na mona ya wabi na biso tanga ka basi na biso na basi oya mindele différence za ponani basi na biso ba africain en général basi na biso ba liaka mingi ba mbelaka mingi ça ko contrôler tala ka nde bazo sala na morphologie na bango mon nene moko boye mon monsieur ça sous normal te mais azana ki pe bongote azaki ni pe mukie donc ce que c'est contrôler bien arozonga yo mona maman ba kokwa mindele mona mama mindele wana bazana ba ash mona bino mais so tali tout le monde oh mais comme biso contrôle les athées tala na alimentation na biso lundi fumo mardi wangila mercredi mbwengi jeudi kikalakasa vendredi madesu ataka madesu Vous comprenez? Dimanche madesu apamba. Dimanche madesu apamba. Lundi mika. Vous savez tellement biloko ndenge wana. Okosuka ndenge na nzoto na yo. Parce que biloko ndenge wana eza accompagné toujours na semula kankoto. Oh balu bakulia bakasi wala bachako na kata kalebasi. Mais on yebi sangai. Parce que mutane wana fatana. Ozomona kwa nzoto na yo mo sela. Eza makate double ndeke ne peut pas savoir nuance. Siko yebi sangai osuka ndenge. Mais la catastrophe. Si on commence à jalouse, il y a des gens qui sont bassi. Pona, il y a un côté fitness, un côté moi sale. On se motive déjà bana mi balé mi satumine. Et les gens qui quitter, on a la capacité na, on a même la 40 ans, on a 30, 27, 28, même 30, même 40 ans on peut dire. Mais on a la chance à la sous physique, on a la chance à côté basala, on a la gym. On a qui forme na le la négaise à la capena. On c'est bien autant la kitala la terre mon. Si on doit na mi balé parce que on a le baki bassi. Papa. Yo so mona niveau mi balé bazoko. Comment ça les batailles là-bas? Tani. Ah! Mubali ni mumu kwa mtazana kibekele na kutela mona château rouge na kimi pembeni. Dans la ventre. On fait la kopema. Na biko ya mumu la tête. Ah to. Ah ben boy. Bilia. Mutazo lia so tala te. On est muta ba iseke lia le bureau lia li soute. Ndeko nanga mobali. Du 1er au 30 au liaka. Du janvier à décembre au liaka. Au salaka physique au boujakate. Mais yebisanga au magazine ni. Tala ndeko melaka masanga. Tala ndeko melaka ba whisky. Tala ndeko melaka bangi. Siko panda anemo mo boujakate au sala côté yusa si nzoto leza na résultat malamu. Libanda te na kati. Oza déjà ya kobeba. Koka moite to kufi trop pour la makambo. Parce que Moutazoli a se contrôler du société, Moutazoli a tabana iné. Ngulu bena mafuta wana koti se wana iné neke na bana. Au moins so ça les
ni on a pu mécher comme ça. Hôtel Mbale que les marins le volant nguma meli moto. Voilà, merci beaucoup. La personne de Elisabeth Amour, Amaro Pongo, moi si à Pembe. La personne de la petite monde dans ma salle. En tout cas, mais toujours un bon moni aux avant analystes. Ils ont conseil aux autres ça. Nathalie analyse no. Si on n'est pas lobby si comme ce n'est la lobby na sali mabe. Non, bateau. Non, la bateau. Dala si ko li bumuna yo, yo monde ko na mozo la ngai. Ngana sana 130 kg. Nana 2 mètres de taille métal. Plat. Plat papa ya ko sakanate neuf kanini ni nezalia. Ezate ke po on a le nami kumisa. Mais côté na salle moko quelque part. Ça d'entraînement de konangai. Ozalaki sportif à makasi de konanga ba yeba ka yo. Mais na lobby na fingi yote. Mais zoka ka glace. O to benga na kitalata. Qui na kata salle de bemitikala au monde que ça yo le sauter Babylon bien la maladie rapide tout rapide tout et puis le pousse yo au coup fois na 80 tout le monde couche avant parce que tellement ça se contrôler pour toi mais voilà parce que donc tant on a sur le bac il faut tala la glace ndeko nanga mobile sportif surtout na cedre sakana bino ndeko nanga bala chaque sport nengo la chaîne nengo raté tikanga na ebisa yo bala chaque on nengo raté petit à petit même si ça sur la compétition té quand tout moment ça la compétition ça maman faut ça la sport makas donc quand il a gagné basalo maman bende na yo ozo pesa parce que ça la sous compétition té si yo ça la compétition té na sport au sundolo ndé popira ba no lingi ko komona ba otude mais conséquence ko monene ce que tant ko ma nengo no moni ba ninga no ba sportif musu ba za fleet asa bien ko mo ka ni kuma aba yuma ata mbiso za laki ozana opo kufite tant na bino ngona sko zape mabe na so aider yo pour maman so moi sinon mo ta ebisi yo tala bande ko ba sportif yo comparer ngana bango tant mbiso za laki ozana ki nene kufi peto za na yo ka rimeta. Merci beaucoup. La personne monte la fleur, tu vois, la personne monte. Monte là-bas. Tant on a besoin de dire important, on a besoin de possibilité maître Zico les grands consuels, les grands sportifs, maître Zico, Mouninga nanga maître Mouze Mongomba, professeur Ajido, Motebele, Spartacus, drapeau blanc, Motebele nayo, Seda Yoka, le capitaine, Chic Norris, Motebele Matete Koyate, Motebele na Ipon sec. Ah, ma couche là, au sang, Star Ajido. Maître Basse Badiba. Maître Basse. Petit Nangaï, Gole na Lyon, na Bossani un grand champion, Badja Founi, Mbatable Debo. Ah, Mbatable Debo, mais maman qui toque on a Lyon. Na Lyon. Ah, Debo, après ça, comme mon émission, on aime Mbatable, même Mbatable, papa, on a vu. Parmi Bango et Mbatable Zarabongo. Bazala Bango, Mbatable, Mbatable, mais Moko Zarabongo, parmi les champions, il y a toujours un grand. Mbotebele na bango, mbotebele na petit nanga trésor play ikulu, mbotebele na Medi Makengo maître patron à na Lyon et puis Parfum du Congo mbote mingi na. Merci risque msomo na Canada na pesi bien moi sur mbote asa Gibajo ozobosa na Gibajo. Maître Gibajo. Maître Gibajo na Canada. T'es ya champion maître te. Ngane na maître pour ça la caractère va qui bosser. Non, ba ba au sana yene. Non, les gens ne comprennent pas. Na karaté, la salle full contact. Kickboxing, pour qui maître Zali. Mais na boxe, dès qui champion Zali. Donc, nous sommes maître champion. Donc, maître champion. Massalanga qui battu au Canada. Mboui Pasteur. Mbote Bélé, Mboui Pasteur. Voilà bien au Canada. Et là, toi, tu es en Belgique. Oui, Mboui Pasteur. Tyson Mbayo. Petit Nanga Simagola. Yo Ebika Nenge Chamwe Koyate. Merci beaucoup, maître. Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola du José de Pandagon. Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola du José de Pandagon. Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola du José de Pandagon.